Salut, salut baninga na nga, bato nyonso oyo balandaka nga. Nzambe apambola bino, Nzambe asala bino bolamu ebele, Nzambe apesa biso ntango nyonso makasi. Tozwa soin ya bana na biso, tolakisa bana na biso ntango nyonso liloba na Nzambe. Eloko eleki liloba na Nzambe eza te. Nasi boza au courant makambo eza kose passer na monde. Monde ezokóma na suka, makambo nyonso ekee na suka. Soki biso bana na Nzambe totelemi te mpona kolakisa bana na biso nzela Nzambe te, moto mosusu akosala yango na place na biso aza te. Yango ntango nyonso tosengaka ka Nzambe apesaka biso makasi na mayele na makoki ntango nyonso mpona toyebana kosunga bana na biso, kolakisa bango nzela ya Nzambe, kosolola na bango, mpo kaka na nzela na yango nde tokolonga. Pamba kaka boye ya pasi mpona baenseignant oyo balingi bana koenseigner bana na bacrèche. En tout cas eza pasi. Nzambe asunga biso. Bamama, bopambolama bisika bozali na nkombo na Yesu. Bye.